maman, chère honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +200. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une construction. Hello la famille, mbote libota, mbote bande konangai. Awa toza na commune Ngaliema na ma campagne. Donc na quartier Joli Park, ma campagne. Na ma campagne o ya solo, ma campagne 1 parce que tout le bala toujours bon mona banda kwa sikezo tongama. Il y a des ma campagne et ma campagne. Mais ma campagne o biso tozali eza ma campagne ya solo to bimana na makadam bon tozonga. Donc awa toza na avenue o lupang na biso ezali. Donc awa pona ba o ba yebi ba référence ya ma campagne solo bazo comprendre place tozali. Donc awa toza na ma campagne référence palais des marbres emplacement ya bien avenue asphalté de bomoni direction au asphalté na makadam. Donc lupang na biso pe eza bongo. Awa tozongi sko na kati pona ko solo là parce que moyen to filmer ndenge to filma réalité option story bi Joli Park ma campagne ndenge izali donc okende boy ba konzi ozonga boy ba konzi ba soda na ba soda donc il y a pas moyen vraiment ya ko filmer ya ko expliciter ndenge to sala mais auto sala eza que mutu nyonso azo idée que awa toza na commune Ngaliema na Joli Park na ma campagne ya solo donc référence eza palais des marbres soit au Capi Prince au Capi nenge to lobelaka toujours donc awa eza ba morcellement bon monde bazo tonga bango bazo tonga déjà donc document un problème te et le roté awa eza ba morcellement il y a liboso na Prince eza 10 mètres x 20 et puis deuxième morcellement au côté na servitude na ndenga sima bazo morceler ba 9 mètres sur 25 soit 225 mètres carrés dans lobby bien oyo bazo morceler liboso place avenue asphaltée la première position eza 10 mètres x 20 et deuxième position eza 9 mètres x 25 soit 225 mètres carrés oyo nyonso akozala intéressé na terrain na biso oyo kosomba awa pembeni ya makadam place baninga ozomona bango pe bazotonga déjà basombaki bazotonga benga biso na numéro eza affiché na se wana to solola to eba comment faire pour na komona yango ko négocier et puis kosomba yango. Merci beaucoup.